Je suis désolé pour tout. Désolé, mes fans. Envie de m'isoler, regret. Neti mozole na suka mboka. Migue Niema, solo la vérité. Solo la vérité avec Migue Niema. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Nombreux, j'ai dit, parce que c'est une chaîne de vérité. Migue Niema est là pour nous divertir, pour nous donner de la joie, pour nous donner de la gaieté. Et surtout, son plus grand combat, c'est nous informer. Donc, Migue Niema est là pour nous informer. Et la vraie information. Big up. Maman Denise Nyakeru, la pulga. Abonnez-vous tous chez Migue, sur Solo la Vérité, chez Migue Niema. Tous chez Migue Niema en massivement. Abonnez-vous tous sur la chaîne YouTube de Solo la Vérité, chez Migue Niema. Migue Niema. Solo la Vérité de chez Migue Niema. Bonjour fidèle internaute, bonjour bana monde entier, bonjour na ba noko, na ba père, na ba mère, na ba sœur, tout wana na biso à ce moment. Mbote na bana kino, bana na biso na kata kini, bondi ya botard, na bato nyonso baza na kata Luanda, Angola, topesi bino mbote, totana Zidane mokonzi ya ba mama, oyo aza bouche autorisée ya le roi de la forêt Werrason, oyo lelo ao séjourner na États-Unis, na Dallas, na Sankara Dekuta, na Papi Kakol Zebondo. Donc tozana molobeli ya le roi de la forêt na Europe, Zidane mokonzi ya ba mama. Toza na restaurant CK, place tosalaki rendez-vous na ndeko nanga, Serge Wenge, ouais, bien sûr. Place tosalaki rendez-vous na ndeko nanga epai ya Golf Kizola, restaurant CK. Toyei kozwa bainformation na source parce que ya oti Kinshasa, ao tozala na le roi de la forêt, toyei kozwa bainformation na source. Est ce que Zénith eza ou bien eza te? Ye moto akoyebisa biso parce que ya oti ozala na le roi. Donc aza na bainformation ya sûr oyo apesa biso. Bana maison mère, bozala connecté, bozala branché, puis bosabonné na chaîne YouTube oyo Solo la Vérité, place oyo toyela bino vérité en face comme d'habitude. Chaîne YouTube oyo bapatron batalaka, bapatron lokola Evan Tumba na kati Anvex, patron ya Black te, moto aleki aza te, Evan Tumba. Bapatron lokola Amédée Iloko na Ville 9 Saint-Georges, patron na kati ya Ville 9 Saint-Georges, restaurant Amédée. Tobosani te bapatron baza ebele batalaka biso, bapatron lokola bafredi Asungami, grand patron na kati ya Bela, topesi bango mbote. Mama Philbertine Samba, mwasi ya docteur Samba, Keli Tsumbu Ogeps de Paris, topesi ye mbote. Yves Mpela na kati ya Bondi, topesi ye mbote. Topesi mbote aussi na Keli ve nanga Biga Ntsumbu na kati ya Suisse, topesi bango mbote, batalaka biso. Zidane mokonzi ya bamama, bien polo ya le roi de la forêt, bonjour d'abord, bonjour et puis bon retour. Bonjour, bonjour Migue Niema, bonjour yo ebika ndenge ezalaka. Napesi vraiment nanu bana RDC nyonso tu, RDC nyonso tu mbote. Bayamba yenga bien na Kinshasa, en tout cas na remercier bino. Napesi pe bana Wenge Maison Mère, po Wenge tikalaka moko ya Igwe. Balobi le super de Werrason nde bomonaka t-shirt oyo ezali force ya la dona, dona Monique, mama Monique oyo Luanda oyo bino tu boyebi. Donc bozomona t-shirt oyo ezolakisa vraiment donc les super de Werrason. Donc voilà les super ndenge eza wana. Santé nango eza bien, Wenge pe santé nango eza bien. Nauti okutana na Igwe, le roi de la forêt, oyo napesi ye na bambote ebele, big boss vie na ngai ya Palestine, ya Kishinga Pemba. Sans oublier Mapata, toujours babi la femme modèle, la femme exemplaire. Séjour na bango ezoleka bien na kati ya Dallas avec Sankara de Kunta, mon pote, oyo aza domestique riche, asoki par na makambo orchestre na ndenge ya monde entier. Nga mokonzi ya mama naza awa na ndenge ya Paris, nazo représenter Igwe, le roi de la forêt, mpe nazo représenter Wenge Maison Mère, mpo naza pena donc faut tia mbanga na mâchoire pena na cric, po chrétien Werrason na ndenge ya Paris. Faut tia pena nga po Igwe alingaka tie na kota mode rando. Te Igwe, le roi de la forêt, pena moto alongolanga pena na kati ya rando. So olingo comprendre yango pena bien, Migue Niema. Et puis mundele déjà aida ngai na évoluer professionnellement, nakoma chef d'équipe, nakoma cadre na société mundele. Et puis en même temps na ndenge média na soutenir ve nanga Igwe. Donc faut napesa bonne image. Yango wana image ya Werrason, tellement Werrason aza phénomène, aza le roi de la forêt, aza ambassadeur de la paix. Yango wana omoni nga na kitisa minduki, na kenda koma kenda makambo na basansi tu Migue Niema. Werrason, ça va. Pourquoi mokonzi ya ba mama baza ebele? Nayebi te mokonzi ya ba mama ya maison mère to mokonzi ya ba mama nyonso to mokonzi ya ba mama ya France, parce que na maison mère toza ba mama lokola mama Monique Dona Monique azalaka na maison mère, aza mama. Toza na ba Lili Makaya, mère na biso, topesi ye mbote, Lili Makaya, bazozo Mayulu, ba mère baza ebele oyo baza ba mama, Yuyu Clinton, hein? Mère na ngai Yuyu Clinton, topesi ye mbote pasa. Ba mama baza ebele, pourquoi yo otya mokonzi ya ba mama? Nga na mitia te, batia ngai. Omoni Migue Niema, ici c'est Paris, on ne parie pas, babeta monde ngwa te, ici c'est Paris, hein. Naza petite sœur ba sœur ebele, naza mokonzi ya ba mama parce que tu veux, si tu veux, j'ai fait une danseuse, tu vois, j'ai fait la danse et puis na France na évolué professionnellement. Et je suis la seule danseuse à qui j'ai vécu plusieurs années avec un seul homme. Donc ça veut dire que nga na kati ya Paris wana natikala kosala bombanda na mutu te Migue Nyema. Natikala kozala mbanda mutu te, natikala kowela mobali. Natikala mpe otriche te. Natikala mpe kotriche te, natikala mpe kolanda mobali ya mutu na Yo combien de temps na perdu? Pour l'instant, tozalaka su te, mais tosalaki na ye quand même 20 ans. J'ai eu quatre enfants avec lui. Bamama Paris basepelaki na façon d'être na nga, basepelaki na vie na nga parce que Oza danseuse moi exemplaire. Voilà, napesa exemple yango moko. Omoni bama Christian na Kwasa, bama ya bebe Kigoma, baya Lili Makaya, badona Monika mutu bapesanga nkombo mokonzi ya bamama. Donc naza mokonzi ya bamama ya France te, naza mokonzi ya bamama ya Europe te, naza mokonzi ya bamama ya monde entier. Naza mpena mokonzi ya bamama ya bakuki, ya bikate, ya mikuse, ya mila, ya miyindo mpena. Donc Migue Nyema ya talaka na petite, c'est propre. Werrason, Igwe, le roi de la forêt, Makanda, mokonzi ya Wenge. Donc voilà, sikoyo naza mpena na idéologie moko ya carré na kati ya vie na nga. Donc na fille mo boto okopointe nga doigt, opointe nga doigt de loin soko oyebi nga te. Soko oyebi nga mpena, approche nga Migue Nyema, yo oyebi tozalaka na bino, tovandaka na bino. Donc nami na soda ya Igwe na ndenge moke te. Oyo mpena natombolaka minduki, omona mpena keno nakitisaka baparachute, tokitisaka mpe. Omona mpena keno banzoi, le nzoi de golf kizola bakweyaka mpena. Donc omona na kati ya aseke yinda mabe. Donc biso toza mpena bato ya Igwe oyo tozopusa Wenge jusqu'à mpo orchestre de toute façon etikalaka moko, Migue Nyema. Donc voilà quoi, mpo na Zénith de Paris, j'invite tout le monde. Bon, continue. Concert eza Zénith de Paris. Concert ezali, Migue Nyema. Je te confirme. Je te confirme et je te reconfirme encore. Bato bana besoin somba billet, boyebi orchestre etikalaka moko, Wenge Maison Mère. Tolobela yango mingi te parce que so tolobi mpe mingi, boboya mpe so boboyi mpe ntina mpe ntina mpe te. Donc voilà, bosomba mpena babillet na bino le 17 septembre oyo. Werrason nga mo nauti omona yango na kine, nauti obeta pena na Wera vie na nga huis clos mpo nakitaki mingimingi stratégie ya Wenge, stratégie ya Zénith. Donc voilà, nakende kuta Igwe avant kutu yake Dallas. Nde omoni mpena ngene Wenge futele nga billet na ken Kinshasa pour que nakende kozwa bainformation na source mpe nakoka komotive bato batikali boyeba ke non, orchestre ekobeta vraiment le 17. Bastratégie nini oyo bino bobongisi etake baamoureux ya bonne musique, etake baamoureux ya musique ya le roi de la forêt, etake bavrai fan ya Werrason mpona événement monene oyo eza ya Zénith de Paris? Wera asalaka makambo ya sika ti makambo ya sika. Wera kaka moto asalaka yango. Migue Nyema, oyebi moto abeta double Zénith ezalaka Werrason. Moto asala baspectacle ya mystique na monde oyo omebela Wera, 100 000 personnes bazobina na même lokolo. Ozomona moto asala baspectacle moko oyo etikala jamais kosalama na bagrand salle, eyaka Werrason. Donc yango wana na kati ya stratégie eza huis clos. Migue Nyema ya makasi trop, c'est trop fort. Oyo nauti omona na barépétition na niveau ya Kini, c'est trop fort. En tout cas bozalaka surpris. Outi Kinshasa, évolution nini omoni na Kinshasa côté Maison Mère? Évolution nini orchestre évolue nini oyo omoni ke esepelisi yo te na oyo omoni esepelisi yo te na Maison Mère nde outi Kinshasa oyo? Parce que yo outi Kini. Wenge eza bureau, Wenge eza tout, c'est toute une administration. Migue Nyema, santé orchestre ça va. Vie nanga Sebondo, Papi Kakol machine aosimba orchestre kaka ndenge ezalaki. Balobaki kaka mwana mayele atosaka ti, mwana matoi mangongi azwaka mpe na mbano na ye. En tout cas Wenge eza na éducation, na structure, na mambo ebele. Il suffit ozala mpena instruit ou instruite, ocomprendre idéologie ya orchestre ndenge ekende na Wenge, osala place na yo. Donc ngai eloko nasepeli eza kaka Wenge elonge place banda répéter en public, bakoma répéter en VIP. Ça veut dire que makambo ebele ekoma na huis clos oyo eza koévoluer sans que Wenge esala eloko moko boye. Peut-être motu moko boye ayaki ayibi danse ese ebimi daya na orchestre oyo kuna. Donc Wenge okoma korépéter na 14e rue na Limité mpona bato baza na besoin information, mais c'est un endroit où c'est pas tout le monde qui peut avoir accès. Eza zone industrielle, c'est structuré comme je viens de te dire. C'est un endroit où okomona likolo baboîte de nuit, baflat, mais na se salle eza VIP climatisé, tout ça là. Donc voilà, na sepe nango et puis na comprendre, namoni ke badanseuse baosala mpe mosala na bango bien, bamusicien mpena ya Wenge ya mbalo baza ya orgueil te, baa mpena ya bana botosi. Elo na sepe nango yango, na comprendre ke Igwe c'est un grand formateur et c'est un grand encadreur, azo encadré mpena orchestre na ndenge bien. Ozalaki na Kini, impression eza neti nini etake molobeli ya le roi de la forêt, etake Zidane mokonzi ya bamama, etake mwana ya Wera, ndenge le roi de la forêt se déplaçaki mpona oke kosoutenir fils na ye Héritier Watanabe, Cosa Nostra, la Pulga, moto na tembe? Esali bino neti nini, bafanatique ya le roi de la forêt? Oh, nous, ça nous dérange pas. Ya big boss aza big boss. Werrason aza motu moko oyo aoconstruire vie na ye. Omoni kaka mapata na mopanzi wana, omoni ke aza frère ya frère Patrice. Donc biso bonzambe eza mwa trop quoi. Oh, Tiero Ngonda, donc namonaki te nzoka nde atterrissage forcé ya Tiero Ngonda mpe eza awa. Omoni Igwe aza motu moko bato bayebaki bien te, bato bajuge Wera na mosika, bato balatisa ye bakombo ebele ebele ya mabe, mais ezalaka na ndenge na bango. Wera c'est quelqu'un qui aime les gens, Wera c'est quelqu'un qui est trop proche des gens, Wera c'est quelqu'un qui apporte encore un plus. Donc Héritier aloka mwana, eza lokola mwana, mwana ata atumbi ndako, est ce que obwaki na moto? Héritier ye moko alobaki aza moto na tembe, amoni ke tembe suka matembele. Donc mwana ata kutu oza no teti ndenge nini, ata oza no bétonné cimenté ndenge nini, yeba ke ozonga toujours na makolo ya père. Donc voilà, asalaki neti azwi mapapu, apumbwe, acomprendre ke non, apumbwe na ye te, akitika mpo Wera aza mokonzi ya banyama. Donc okozala no aigle ya likolo, opumbwaka mpo roi kingalaka moko, okozala no aigle, opumbwaka, me na suka okita, okuta igwe na se. Donc voilà, biso bato tolingaka Werrason, toyala mot d'ordre opesa Werrason te. Tosouhaite Wera toujours azala toujours na attitude ya bien oyo aza nango, toujours afungola toujours motema, azala toujours na motema na oyo asala, oyo afulaka. Yango ezosalaka Wenge etikalaka moko lelo, orchestre etikala mpe moko na Kini. Sikoyo tongi toyeba voyage ya le roi de la forêt na Kakol na Sankara de Kunta na kati ya State, na kati ya Dallas. Eza baraison ake repos, ake tala famille, to oza ake mosala ndenge ememi kuna, to ake visite familiale? Ouais, mingimingi eza toujours na sous contrat. So omoni patron na chef d'orchestre na domestique riche badéplace, ezalaka mingimingi ka bacontrat. Et puis à part ça, faut oyebake na Dallas, Werrason bana ne baza kuna, bandaka kuna, batiere ngonda moto basali en sorte ke, ouais, Igwe le roi de la forêt abeta tour bakote ya Dallas. Donc raison déplacement ya Igwe kote kuna eza kaka atala famille, atala baexauce, atala bagladys, atala mpe Mapata, mpo Mapata tokutaki nde na Kini te. Donc Mapata mpe aza bakote kuna. Esalinga plaisir ya déplacement wana parce que tosolaki na vie bananga petite ndenge ozokende boye, dans 2 jours, 3 jours nga mpe naoke Dallas. Donc voilà quoi, nga nazali na Kinshasa, 2 jours après ou 3 jours après, Igwe ake Dallas. Mais tozokoka neti solo ya Nicodème, ndeti azolongwa, ndeti alongwe, ndeti aza te, parce que bamesana ovoyage na ye na bavoyage ya États-Unis, mais tomoni voyage ya tour oyo Nicodème azwi 12. Nayebi te, bino mpe bana maison bozoka déjà solo ya Nicodème, ndeti départ, ndeti aza te. Te, omoni, Wenge valorisera tout le monde. Et puis moto amoto aya na temps na ye. Ya il est temps ezalaki baFerre, baHéritier, baNicodème, baCafé Rum baza wana, baYannick Yogo baza wana, baigo Sente bazali. Wenge eza structure. Soki olongolongwe na yo, soki olongolongwe, soki mpo ozala ozali, donc okolongwa te parce que otikali na voyage. Voyage eza lokola string na nzoto ya mwasi te. Donc soki esengi ozala na voyage, ozala na voyage. Soki mpe esengi otikala, kotikala. Baraison ezali oyo komona mpe Igwe le roi de la forêt, la fois dernière ayaki amigo Nyema, tokendaki na yo koyamba Igwe na Roissy. Omonaki Sankara Dekuta te, omonaki Nicodème te, omonaki vie nanga Papi Kakol Sebondo te. Donc voilà, soki mpo na voyage moto akolongwa, yo oyebi kaka Wera eza lokola bilanga mayebwa, motu to aza libre ya kozala, tout comme motu to libre ya kokende. Mais je pense pas, ngai nakende Kinshasa, nazwi na ngai eko wana te ya ke Nicodème alingi alongwa ou pas. En tout cas nazwi eko wana te. Mais toyokaki su basango, biso toza bachroniqueur, toza na so toyoki, fo totuna bino, opesa biso précision, parce que bafanatique na bazoyoka. Toyokaki mwa mbilinga mbilinga na nkombo ya Golf Kizola. Il paraît ke azinga acd, atikaki président, moto mosusu azwa. Il paraît ke bazowelaki bokonzi yango yaki président Golf Kizola, il paraît faka cd. Boyokaki mwa solo nango? En fait, Golf Kizola aza na pression ya mutu te. Golf Kizola azalaki, c'est un président élu de Wenge Maison Mère. Aza awelaka poste na mutu te. Ezali nde bato oyo balingaka bakoma Golf Kizola nde bato basala ba problème. Mais balingaka bakoma président mpe balingaka bakoma Golf. Bakoma président puis bakoma Golf Kizola parce que Mige Nyema nakoma yo. Yo kokoma mpe ngai te. Eza mutu mosusu alingaka akoma kaka neti Mige Nyema. Donc mutu mosusu amona nazala yo Mige Nyema te. Soki Nzambe akela mokili 1 million de personnes, il y a une raison oyo toza 1 million de personnes différents na mokili. Soki Nzambe akela 1 million de personnes, ça veut dire toza 1 million de personnes différents et toza na 1 million différent ya façon ya réfléchir, de voir les choses. Président Golf Kizola, babardilo c'est batrésor ondima, bamaître Tony, toza na problème moko te. Président Golf Kizola aza wana. Azosala bien, azosala bien. Te, président Golf Kizola mambo asalaka mpe na Wenge, na ndimi mpe te bato baolinga baremplace bakosala yango. Solo, oza sûr? Naza sûr et certain. Donc ça veut dire que mpo osala mambo Golf Kizola asalaka, fo olinga Wera nao na motema en tant que frère, en tant que fanatique te, na oloba sans parti pris, ozo comprendre, Mige Nyema. Donc président Golf Kizola lelo oyo asali kaka, balobaka prendre ses reculs, il a pris ses reculs mpona kotala bato oyo bakopréféré kosoutenir lelo Werrason. So balingi poste ki présidence, pourquoi pas? Nga na oloba no en tant que chargé de la presse à Wenge et puis pire petit tiers ya Golf Kizola et puis Ige Difumu mpe vie na biso Jikando na batrésor onema, bakocontredire nga mambo nazoloba te. Babardi loo se bakocontredire nga te, batiero ngonda bakocontredire nga mambo naoloba te, bamaître Kibike bo Bijou Bola Botoi bakocontredire nga mambo naoloba te. Golf Kizola awelaka eloko moko te, atiakaka bamoyen mpo Igwe le roi de la forêt azala bien. Baoyo bamoni mpeke bakotia bamoyen plus que Golf Kizola, oyo bakotia bamoyen plus que Eugénie Nzengele. Yango wana president Golf alakisa bango ke awelaka na mutu te, azongaki sima mais neti nga mokonzi ya mama boye na condamna ye à vie poste na ki presidence akojala wana. Akojala wana. Biso na ba Sankara de Kuta tolobi ke non, to condamna ye à vie, le president de tous les fan clubs de Wenge Maison Mère dans le monde, Golf Kizola. En tout cas biso to condamna ye. Ye ako demissionner, akozonga sima bien, biso pena nde toza boye bato tolingaka Wera, to condamna Golf Kizola po ye nde makambo na niveau ya ki presidence. Voilà, fidèle internaute, toza na ACK na restaurant ya Golf Kizola. Tonton moko bien asololaka bien, ayebi respecter presse premièrement. Moni okozala président mais il faut collaborer na presse. A collaborer na presse nyonso na Paris awa Golf Kizola. Toza na restaurant na ye précisément, tozosali libanda, bomesani komona biso na ba plateau na malili. Toyebisa bino été esengaka mwa libanda mwa trop. Boso biso na ndenge libanda, bomona pe Paris na ndenge libanda, nde toza libanda ya ACK ya restaurant ya Golf Kizola. Bomoni paysage, bomoni kitoko, bato bazolia, bazomela. Donc c'est pour cela toza na poto te, tolakisa bino kaka ba plateau ya danger banini, mais air mo esengaka indusa. Donc indusa yango mo ebandi, indusa ebandi oya plateau mpe eza nango. Soko amol t-shirt, voilà. Donc soki mpe invité obengi, olingi libanda, toke libanda. Soki olingi plateau, plateau mpe eza nango dispo. Bokamwa te, bomoni tozongi lisusu na indusa parce que indusa c'est important, indusa c'est important dans la vie. Donc il faut mopepe esalaka mwa bien. Tokomona je vers la fin, touti omona na kini na biso niveau ozobinela père natali na bastati na yo, mais makino eza kaka. Biso toya bainfinitif. Omoni artiste babotamaka nango migenyema. So nazonga nsima na artistiquement, ezalaki parce que faki na évoluer professionnellement. Nde na biso nazwi mpe ntan na ngai ya otanga, natanga de 2007 à 2000. Ah, sikoyo otangi nini? Oprofite na nini ndenge osali 20 ans na poto? Oui, nasali baétude ya logistique, nasali cours ya logistique, nasali cours ya management, nako manager partout. Voilà, ya allo allo bardi loose. Donc voilà quoi, donc vraiment na Mais pourquoi pas na mosala emema au poto? Si je me trompe pas, mosala wana ki danseuse moto emema au poto, mais pourquoi pas olingai okota yango, okoti yango bien, okomi maîtresse lelo mpe okomi former bapetite sœur, okomi olakisa bapetite sœur danse, okomi former bango mpe, pourquoi pas? Wana ezali migenye masi na école na ngai, mais pour l'instant nawasa yango lokola école mwa polyvalence. Na travaillaka na mairie ya commune oyo nazovanda, nasala yango na bacadre moko bénévole, mais esalaka ngai bien. Ngai nawasa yango na cadre moko bénévole mpo na garder condition physique na ngai, pourquoi pas aussi na transmettre yango. Donc migenye ma côté wana, y a aucun problème. Na remercier tous les fanatiques de Werrason, les super de Werrason, les intimes de Werrason, les Nzoyi de Werrason. Baza ebele. Werrason baza ebele ebele ebele, bato balinga Igwe le roi de la forêt. Na remercier bino vraiment na bolingo oyo bozalaka nango mpona Wera. Bo continuer kozala bongo parce que orchestre etikalaka moko, leader atikala moko, big boss na biso Werrason. Donc voilà quoi, Mige Nyema, y a rien à dire, eloko ya bakisa eza te. Nake na kini na confirme ke orchestre moto akosakana te, succès akosakana te, Wera nde makambo. Donc voilà, après namoni ba orchestre mosusu ya mike mike, bamise mosusu ya mike mike mpe namoni babimi bimi, mais tobasala na mwa pompage mpo nzela eza molai. Pompage nini? Pompage nini? Basala pompage ya luketu na pompage ya voix te. Batya mpena bavoix na bango na cri. Mais okuti badanseuse ndenge nini ya le roi de la forêt? Etaki danseuse, etaki lelo tokobenga to oza na barespect ebele fo topesa yo na musique congolaise. Oza parmi baancien danseuse ya makasi. Lelo oza na miso omona mwana ozosala mosala bina, oyo azosala mosala mabe. Epesi biso pression ya badanseuse ya Wenge lelo, parce que badanseuse ya Wenge oyo atanga tindikaka mabe. Talaka atindika lelo bapetite nanga cuisse de poulet na kati ya Lwanda, cuisse de poulet topesi mbote. Werrason atindika, Werrason atindika bazizeli ya mbamoto, atindika Linda ya Papi Kakol, le roi de la forêt atindika. Mais badanseuse ya lelo, vitesse bango eza ndenge ese nso na kotindika bango bie, baza na talent te. Nga mpo na ngai, kobina deya na Wenge, fo ozala deya na talent, hein. Kobina na Wenge, so bazwi yo na test déjà, parce que Wenge bakota yango na loyenge te. Nde na biso eza administration, baoteste oyo bamaître mao baza wana, bamaître Ninja Sikatenda na profite oyo aza na sécurité ya big. Voilà ve na biso ya Tiango, maître Ninja. Voilà, maître Ninja Sikatenda. Donc na profite opesa bambote. Structure eza makasi na Wenge. Bapetite namoni nde bango bina, toute façon na solaki na bango, napesi bino su mbote. Bapetite na nga, moyen natanga bakoma na bino tu eza te. Nayese bango boulot, bazwa danse na ndenge ya boulot, danse oyo na ndenge ya boulot. Tati lelo nga akoma mama bana 4, mais je danse toujours nde nabinaka na bazenisi na baolympia. So olingi shit na obeta, je reste moi, parce que nazwaki danse lokola vraiment boulot na ngai, ekotanga na makila na nzoto na misuni. Conseil na bapesa bango kaka, bazwa danse lokola kindumba te, bazwa danse lokola boulot, bazwa yango mpenza avenir na bango, et puis ekopesa bango chance. Mais sinon mpo na danse, y a rien à dire. Namoni epena bapetite se bao de bien bango pas mal, mpo avec mao so ozobina te, 2 jours eza ebele. Est ce que bazalaka mpe respecté badanseuse ya Maison Mère? Parce que tomona badanseuse mosusu na baorchestre ebele, mpona kotanga bakombo te, biso totika daya polémique nene esala bino, totika polémique, bato tu topolémika mpona bino, totikela bayuma bopolémike biso. Yango nde fulaka bango sa polémique baza te. Biso oza na impact na biso, tokosalela polémique nini? Impact ya makasi. Totikela bayuma polémique ndenge. Olobi Zidane mokonzi ya bamama. Est ce que ba danseuse ya Maison Mère baza mpe respecté na mosala na bango, pa président na bango et puis bamise na bango et puis mpa na bino? Parce que badanseuse ebele ya baorchestre mosusu bazalaka na respecté te, ntina babureau ya orchestre, ntina babureau ya musicien, ntina bamusicien, ntina leader. Omona badanseuse bazomérite te respect, bazalaka nango te ndire. Respect baya so bana bamasque botya. Respect eza eloko moko, respect eza eloko moko eza vraiment makasi na kati ya Wenge. Respect eza eloko moko oyo Migenyema natya mwa masque. Yo oyebi nde toza na poto, voilà. Donc toza na mboka poto, en même temps mundele Migenyema, voiture ya mundele eza somo na kati ya mboka. Donc voilà, respect eza makasi. Wenge, c'est toute une administration, donc il y a vraiment le respect qui s'impose. Et puis bana basi surtout, Wera arespecta bana basi mingi, parce que Wera nso na botami na bandeko ya basi mingi te. Donc arespecta bana basi mingi avec la structure oyo eza na kati ya orchestre et la discipline. Vraiment, badanseuse baza na place na bango ya bomama, na place na bango kibasi. Nake na Kinshasa, sur place nga mo namoni maître Mao ndenge azo encadrer badanseuse. Igwe, le roi de la forêt, akola deya na respect, akola deya bavaleur na dignité bana basi. En tout cas, tout se passe bien. Ngai, place oyo na mokonzi ya mama, parce que je défends les droits des femmes, place oyo barespecte basi te, na s'explosera, eleka te, soit moi ou ça. Donc voilà, na côté wana, en tout cas Migenyema, je te confirme que bapetite baa bien, baza à l'aise et puis baa bien respecté. Merci na ndenge opesi biso opportunité toyambi oyo boyesali biso bien. Zidane mokonzi ya mama, mwa baremerciement, bambote na bato bazwi chance ya kotala biso. Merci, merci, merci. Na opesa mbote mingi nao na bana Paris. Napesi bambote mingi. Balobi le Paris ici, c'est Paris, on ne parie pas. Bambote na nga mpena, basincère mbote na nga ya respect ebele eza ya Bardi Loose wana, mon pote, mon master, mon tout, MP12. Nabosani yo te, Trésor Onema, toza toujours ensemble. Maître Tony, balobi gauche birin, droite marteau, boji wapi. Donc mobali ya tembe, donc babetone nsima te, bana na motu ntina makolo. Baremerciement na la Dona Monica, parce que balobi mama Dona Monica nde astructure, azosimba biso, azo encadre biso lelo bapetite na niveau ya Paris, na niveau ya Belgique, partout toza nde na la Dona Monica. Baremerciement na Salas Balenda, baremerciement na Jean-Jacques Ngindu. Vraiment, nazo remercier bato basoutenir nga mpe mingi na Kinshasa, PDG Patrick Malwavengi, sans oublier mon moi même, balobi colonel Mopepe, mon colonel, mes respects, mon moi-même toujours ndenge ezalaka. Napesi bambote colonel Carl Lewis, napesi bino bambote. Merci mingi mpo na sécurité. Donc voilà quoi, bambote na bato baza ebele, Laura Mituku Panda, babi Blandi, la reine mère na kati ya Lyon. Landaka émission Migenyema mingimingi, mpo kuna nde soki okuta mokonzi ya bamama. Balobi Jolie Vanessa Asongo, mingimingi s'abonner mpena kote oyo, s'abonner kote oyo. Oyebi kaka nga mama media na kaka koembrouiller bino, donc s'abonner mpena kote oyo. Bakala mbai tele nsima la ya mama Dona Monica Joni Vanessa Atongo azokoma. Donc voilà, Migenyema, mpo na nga vraiment babig remerciement aza mingi na bana na ngai, Mariette Yenga, Gabriel Yenga, Angela Yenga et Emmanuel Yenga, wana ya progéniture na ngai. Merci, au revoir tout le monde, à la prochaine occasion. Babila Dona Monica, mama gaz na gaz.